Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Montuyo sazo na Jésus-Christ na bitumba. Bako sayoti. Yesu yemo palobi bako ina yo kaka kona kombo nanga. Oui, c'est normal. Il faut pas ina yo. Parce que kombo oyo lati ebundisaka Satan na misala na ye. Amen. Kombo oyo lati eyeko zeba nyonso ya Satan o basangaki na kati ya nzoto na yo. Kombo oyo lati bouge makambo ebele o Satan atiaki na kati na yo. Kombo ya Yesu oyo ozosambela kotuna moni ezolukela yo mpe baproblème. Baproblème ezolukela yo na kati ya libota na yo. Bazoloba pona nini akei kosimba kombo wana. Parce que na kati ya nzoto na ye tolonaki makambo ebele po toyeba kodétruire ye. Mais tala eloko asali akei kotelelisa kombo wana.
parce que mutu nyonso akotelemisa kombo ya Jésus-Christ de Nazareth akozala sauvé ye na libota na ye. Amen. C'est pourquoi Bible ezoloba bakoyina bino bakotikela bino tantu bakoyina yo ata na quartier sikoza okotikala kozala na kimia te parce que butu na monde ozombelela kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Il faut zala na kimia o persévérer na kombelela kombo wana kotika te parce que dès que baso kanga ba disciple ya Yesu ba apôtre ya Jésus-Christ ke batika kombelela kombo wana baso persévérer kaka batika kotika te opekisanga nyonso mais kopekisanga kombo ya Yesu te soki opekisanga kombo ya Yesu c'est-à-dire na kotika na kondima te ezala liwa na kokufa. Amen. Eza na kombo oyo epesamele biso awa na se ya Moïse oyo ekoki kopesa biso bomoi en dehors ya kombo ya Yesu te tozaka na kombo ya Jésus-Christ nde ezopesa biso vie. Amen. Amen. Bakoyina yo mpona Jésus-Christ de Nazareth nazo persévérer na kati ya bapriere nazo persévérer na kati ya bapriere parce que Bible ezoloba tosambelaka mikolo nyonso kosambelesaka na temps moko boye livre te semaine oyo naza ya kolemba semaine te nazo persévérer na kati ya bapriere. Amen. Nazo persévérer na kati ya bapriere nazo persévérer naza na kondima ke oyo Nzambe asi apesinga na kozwa yango. Amen. Tosali bapriere tosambeli Nzambe apesi mais tozo persévérer po tomona yango na miso. Seigneur nalingi na simba yango. Amen. Mokonzi nalingi na mona yango na miso. Okomona ndenge nini na kati ya kopersévérer nazo persévérer mpona simba lipamboli nanga nakolala pongi te nzoto te ezolala mais molimo nanga elalaka te molimo eza ya kotala parce que il faut na simba oyo olaki ngai. Amen. Bilaka ya Nzambe ekolaka te ata ewumeli ekokokisama kaka na kati ya bomoi na yo mais mpo ekokisama il faut persévérer na kati ya bapriere. Les ozo persévérer na kati ya bapriere ozo persévérer na kati ya sanctification. Amen. Daniel azosambela oyebi mokolo bandaka priere Nzambe atelemaki deja Nzambe alobi na si na répondre yo na si na répondre motu nyonso na kati ya Sinai kaka mokolo ya liboso ofukamaki odéclaré odedi epai ya Nzambe naza na besoin na solution na likambo oyo Nzambe asi akitisaki solution Nzambe asi akitisaki lipamboli na yo esi ekitaki. Mais Daniel quel que soit lipamboli esi ekitaki atikalaki kaka zo persévérer na kosambela parce que baange ya ténèbre bakangaki lipamboli ya Daniel likolo mais Daniel azolela likolo nyonso Nzambe alobi me nasila pamboli moto likambo nini atali baange ya ténèbre bakangaki lipamboli na ye atindi ange Mikael kwa ya kolibere lipamboli wana ekita ekweya na maboko na yo. L'air ozo persévérer na kati ya bapriere c'est-à-dire ozo éveiller Nzambe oyebi likambo nga na sina yebisi yo quelque soit olobi ke orépondre nga mais telema naza na susi likambo oyo ekokisama Nzambe akotala ti lelo handicap eza wapi. Amen. L'air Daniel azosambela lipambo de ye kokita ekwei na maboko na ye. Azo persévérer na kati ya bapriere demo alalaka pe te
azoveiller yo. Et si tu as côté pour détruire les pambos de yo, les azoveiller, yo peut aux la yo peut veiller na démon. Amen. Totalement. Démon azangam, ngape na zangam. Démon azotalanga, ngape na zotalaye. Amen. Et pas nanga zotala, akoki kokote na nzela nini. Soki amoni trois tamuki akoti. Kokota na ye, ezako ya ko bloquer les pambo li onza basiati lelio. Amen. Yo pe ozotala démon. Na linga kontate, akoki kokote na nzela ni, banzela nyonso akoki koya kwa kote la, na zo bloquer. Pour na pesa ye tante parce que Bible nous dit, to pesa accès na diable, te. Na ko pesa ye pe accès na zoto nanga, te. Ya konde mutaso persévérer. Ya konde mutaso persévérer na kati ya prière. Azozwa konjima, azolata na kati na ye, ke nazalaka ngambo kote, nazala nzambe. Esika nyonso nazotelema, nazala ngambo kote, nazala nzambe. Balobi ozokufa lelo, lobi mosika, nalobi ke nakotika na kokufa te, nzambe nanga akopesanga bomoi. Parce que esika nazala nzambe. Konjima. Parce que soki ozala konjima te, disons ye nzambe te. Dieu c'est la foi. Amen. Azana kati na biso asolo kaliloba et on nous se sokota na kati na yo ye moko pe atelemi ezamba azana kati na biso azana kananda kuna yo azana kati ya motema na yo c'est la foi on konjima wana ndezo asire biso ke totambola kana nzambe nzambe na biso azalaka ya bikeko te nzambe na biso azalaka ya poudre na poche te nzambe na biso azalaka ya mayaka na loketo te parce que bato mosusu bazozwa mayaka bazokanga na loketo bomoni ngango ya uti kozalaka awa bazalaki na chaînette disons nzambe na ye makasi na ye evandaki na chaînette lelo balobi na biso tokati makasi nyonso esaleli nini esili mais nzambe na biso afandaka na eloko te nzambe na biso afandaka na kati ya motema na nga natambolaka na ye bisika nyonso ata na elilingi ya kufa na ravin na kozala na vie esika nyonso nazozala naza na nzambe wana ye nde azoyeba kosauve ngai ezali mayaka te ezali singa ya loketo te singa ya loketo na nga c'est Jésus-Christ de Nazareth nazotyela ye motema na makambo nyonso nazopersevere nazosambela butu na moi kopersevere na nga et ça qui l'ont montré soit cohérent. Parce que Bible nous dit, celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Jusqu'à la fin sera sauvé. Vous serez allés à cause de mon nom. Bakolina gai, bakotonga gai. Même la kata musala ya nzambe, bakotonga yo, bakofinga yo, mais bakolina yo kata pona Kongo ya Yesu. Tikaba inanga pona Yesu, keba inanga pona mutu. Amen. Lelo bazoli na yoko na Yesu ezo sala malamu. Parce que Yesu yemoko lobi bakoli nanga mais persévérer kotika te eza mutu mosusu bazofinga ye mpo na Yesu alobi ke na kosondola ngo na tiki musala wana lelo kosondola ngo fete kosalema na monde du ténèbre balobi ke tobeti ye motuki atiki asundoli nde eliki na biso yango wana nani ayebisaki yo ke lelo obelelaka moto butu na moi demo asepelaka mais soki otiki est-ce que demo akolela akotika na kolela te akopeta maboko alobi ke wi nde eloko na kanaka yango wana sikoyo bakozongela yo lelo bakozongela yo okolapa. Amen. Kalikile ba moto obelela etumba ezikisa ebuka bango makolo mais lelo salini ni na zongi na sima même Bible lobi oya kozonga na sima bakoboma ye bakobeta ye masasi akokufa oya si asimbi na velo azokende liboso azongaka lisusu sima te oya azozala persévérant na makambo ya Nzambe azongaka lisusu sima te ni na pasi ni na bisengo nazolanda kaka Yesu
nazolanda ye na tango ya basi na tango ya bisengo. Lelo tozolanda Yesu tolandaka ye kaka mpona esengo te, tolandaka ye lisusu na moment ya difficulté. Amen. Nazo persévérer na kozonga na nsima te parce que nakomi na moment ya difficulté nzambe oza wapi olobaka na nga boye te oyo nakomi komona eza yango te azotala yo alobi eske ozoyoka est-ce que vous comprendre maloba kilo ozobimisela nga mais kwenda na nga natikala kochange yango na mutu te naza nzambe mpe na kotikala nzambe parce que na Bethesda quel que soit mal ebandaki kolingana mais eza na malade moko avandaka na piscine de Bethesda mais azalaka na bagarde malade te. Amen. Bato bazotala ye baza lisusu te mais malade wana azaye moko avandi na Bethesda avandi ye moko na mitunu moto wana asali 38 ans bayaki na ye 38 ans de asali wana bayaki na ye age na 38 ans soki ayaka na mwana ata ya 20 ans plus 38 ans akomi mokolo asi akei mais moto wana aza kaka wana mais azozela nani akoki kotombola ye po babwaka ye na mai kana ye ekomi différent na ka ya bato mosusu parce que na mai ange azokita azobaluka azokita azobaluka oyo azokota liboso nde azokangola esika moko na kokende lisusu wapi bato bazoya na bamalade baza na bakarte malade na bango oyo bazozwa position ya kozwa moto na bango mpona kobwaka ye na mai mais ye aza na moto akoki kotombola ye te akolikaka esika wana toza na kati ya bandako babotinda na semaine na mokolo moko nasali 1 mois 2 mois nakokisi 20 ans nakokisi 30 ans kaka na ndako wana nakuti mama sikoyo akomi na age nini sikoyo ngai nakomi na age nini me navandi kaka wana naza na mutu oyo akokozwa solution na likambo na ngai te d'autre fois nayebi ke mama akoki kozwa solution na likambo na ngai me mama aza limite azokoka kozwa solution na likambo na ngai te. C'est pourquoi nazo persévérer na kolanda Jésus-Christ na kolemba te na yebi ke Yesu nga nazolanda akozwa solution na likambo na ngai. Parce que malade azaka ke sika moko mais il faut mutu moko apesa ye solution mais na kati ya motema na ye nani akoki koya kopesa ye solution azoluka bato baya kotombola ye parce que nde solution ezalaki wana bambule bele na souffrance ezosila te d'autres fois okomi kozonga na nsima te parce que soki ozongi na nsima okobongwa na libanga ya mungwa lokola mwasi ya Lot kozonga na nsima te nazotala na nsima makambo tobandaki kosala soki natelemi kaboyi mibali bazolingaka nazozwa mbongo nazokota bahoteli minene nazosala makambo minene mpona nini lelo balobi nalanda Jésus-Christ de Nazareth nalandi ye akomi komelisanga bulusa na ye oke kuruso na meni ekomi likumba mosusu mpona nini konyokwama boyi or Jésus alobi oyo akolandanga amema ekulusu na nga alanda ngai ezali bapasi ezali mikakatano ozopersevere persévérer ozolanda ngai kaka lolengo memeli ngai nzambe nde nakopesa solution na kati na bomoi na yo. Moto avandi aza na bato bazotala ye te aza na moto oyo akoki kokonsole ye te nde azofongolaka miso mobali mpe aye atali ebele ya bato atali bato baange bazokita bazomata or que véritable Bethesda c'est Jésus-Christ de Nazareth ye moko asi atelemi mpona kopesa solution na mokakatani azotuna ye eske olingi okangolama mwana na ngai navandi awa nasali 38 ans natikala komona ntango ya kotuna nga question zotuna ngai te
Mais quand la gaille est différent, nazana mutu ya komemanga kobwakanga na mai te. Soki ange akite abalusi mai bato bazala makasi nde bazozwa bato na bango ngai navandi kaka boye. D'autres fois nakipaka lisusu ata likambo wana te. Mais nazoyebisa yo moto oyo atelemi liboso na yo aleki detesta. Moto oyo atelemi liboso na yo apesaka solution ata na mikuwa likauka. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Yende atelemi liboso na yo azali mpona kopesa solution na makambo ezolekela yo. Parce que likambo ebandaki kolekela mokakatano nani akoki kotombola nga mutu nazotambola te, nga mutu naza na makasi te, nani akobwakanga na mai. Lero bato bazopambolama, bazozala keri, bazotatola, bazokomisa, bazotombwama. Ye atali alobi eza habitude parce que 38 ans namonaka kaka makambo ya boye. Mais un jour nakotatola, un jour nakotatola, un jour nakotatola, un jour nakotatola. Le mobile a telemi, le mobile a telemi pour appeler solution. Mais quand il dit qu'il a rassemblé bateau pour pas me manga, pas voir kaga na mai, na tête que c'est une solution là, na katia mai. Mais la zone est bisayo, d'autres fois, miracle na yo, et pour ça ya mai, et pour ça ya kokauka. Ya yo, et pour ça la tête que vous souffrez, qui va là yo, et pour ça la tête que vous souffrez, et pour ça le corps il va là wana te. Bana na yo, parce que ça le corps va là chaud. Parce que pour toi, tu as utilisé la sous maïté, a utilisé la sous mafuta, a commis qu'on utilise la parole. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, prends ton lit et marche. Montre tambola, montre lobby, on y tamboue, outili, wapi. Au moins, non, ce bateau qui est qu'on a les sous, exalté, et ça, les tambours, les sous. Il y a sans doute un niveau côté, il y a Bethesda, assis à Kitina Katina Bino, Nazali Robini, mais Jésus assis à Périni, à Touni aux Zorobani, les amis sous ta ya Kokota na Maïté, les lots aux Okangolama, les lots aux Ozwabana, les lots aux Ozwamabota. Et donc, c'est très nécessaire, ça va la Kondima. Donc, il y a moi la moisson. Moi la moisson, c'est Jésus-Christ. Mokonzi bikisa mwana na ngai leo Yesu azotala ye azomona na kati ya mutu atali ye amoni ke oyo bambwa bangulu bato ya misala mabe kindoki batikaka te azoya kosenga nga mihaki alobi biloko ya kopesa bana ya bato nakoki kopesa na yo mbwa te. Moi, je suis invité. Moi, je suis zotala ya lobi oui nangiri. Mokonzi. Mais dès que bana ya batu bali akana mesa. To mona ka bambwa bazo baluka. Bazo lokotata ba miet. O bana ya batu babwaka. Jésus atali monene ya kondima ya mwana mwasi alobi kondima na yo ebikisi yo. Mwana na yo abika. Mwana na yo abika. Mwana na yo abika. Moi, je fais un tambour. Condimanaye et toucher Jésus-Christ de Nazareth. Parce qu'il dit que Nazareth, il dit que ton okotakata biloko, il y a salité au bana ya batu bazo boire. Biso to lokota. Nazamutu ya masumu. Nazamutu mabe. Mais naye kosenga kinya ipana yo. Kopine la ngai kinya te. Yoka kondima wana. Lelo soki balobi na mutu bongo, moto akini na église. Alobi yoka pasteur wana. Alobi te biloko akopesa bato na kopesa bino ba mbwate afinginga ba mbwa. Amen. Mais mutu nyonso atika te publicité te azambwa. Mutu nyonso atika te kindokite azambwa. Mutu nyonso atika te misala mabe te azambwa. Mutu nyonso alingaka ko changer vie na yete azambwa. Parce que moi a discernaka te eloko ya malamu na eloko ya mabe. Mbwa azosala bêtise nyonso ya mabe. C'est pourquoi Jésus azoloba biloko ya kopesa bana ya bato. Baliaka na esengo na kobwatela mbwa te. Parce que lero mbwa kolia akozonga kaka mbwa. C'est pourquoi a qualifié mutu mabe lokola mbwa. Amen. Amen.
problème ya mutu mabe amiyeba quelque soit bakalifié ngate na zambwa na longwa kozala mbwa na zonga mutu il faut mutu azonga mutu poko ndima wana esala mosala mwana mwasi atubeli deja mwana mwasi asali effort mpona koyamba jésus christ na kati ya motema na ye alobi ke te nakoki kodiskute te nayebi mabe na nga naza motu mabe naza mbwa naza ndumba naza motu mabe me nakwei na makolo na yo nayebi bien ke oyaki mpo na bato malamu te kasi oyaki kaka mpo na biso bato mabe me lelo ngai mosumuki nakwei na makolo na yo nazoluka okota likambo na nga jésus akokota likambo na yo jésus akomona ke mutu wana alakisi signe ya komikitisa ya kokweye na makolo na nga koloba ke ya solo naza mbwa tikete kondima na ye esala kondima na ye ebikisa ye kondima na ye ekangola ye moto akangolamaki mwana na ye abikisamaki moto azolinga azala le même na kopersevere na kati ya prière il faut moto atambola mingi na kati ya vie ya sanctification yango soki ozotambola na kati ya vie ya sanctification ekopesa yo makasi ya koprier sans cesser. Amen. Ekopesaka yo makasi ya kosambelaka mikolo nyonso epi okomona moto azosambela na nguya na puissance ya nzambe lere azosambela lola ezofungwama parce moto wana aza deja sacrifice ya nzambe priere nyonso azobimisa ezobima na puissance ya nzambe. Amen. Amen. Toujours persévérer dans ta prière. Toujours persévérer dans ta prière. Toujours persévérer pour ton amour. Toujours persévérer dans ton débatté. Et ça pour l'intenter. Pour dire oh les moments, les amba pambolinga, na vandi nanga, na ko persévérer, mon kono na kodela, mon kono na kozanga te. Ko persévérer sa vie na biso parce que on nous avons persévérer tina suka yé dia ko kangola ma yé na libota na ye. Amen. To betima ko komatasi ko na libota persévérer na liloba na yo nazala na posa ya kolukaka yo mikolo nyonso na bongo nyonga molimo na yo mosantu ekitela ngai ekitela ngai epesanga makasi ya kolukaka yo mikolo nyonso na bomoi banda kodeklare onosi banda kosambela
nanga. Continuons sur ce thème mazela nanga mabe. Akutana na mopa. Maboko ekata. Aliki nzela nangai. Ezala propre. Banda kotaye. Ozo tambola. Ozo tambola. Ozo tambola. Nzela efungwama. Ozo songola nzela na yo. Songola. Longola bablocage. Longola bafreinage. Elongwa. Bablocage. Bafreinage. Elongwa. Bablocage. Bafreinage. Elongwa. Nazo taye. Nazo taye. Zela nangai. Nazo taye. Zela nangai. Ezala taye. Ezala taye. Onyoso. Azo telema. Zela nangai. Atutana. Namopanga. Namopanga. Mopanga. Ekata. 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 Nazo taye. Nazo taye. Nazo taye. Allez, Michel-soi, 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 Michel, la lobby, Michel, Michel, Santa Michel, Michel, Michel-soi, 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 Babo Michel, Babo Michel, Yanzoto, Michel-soi, Koufo, Yavale Zokoufo, Yavale Zokoufo, allez, Michel Koufi, allez, Michel Koufi, allez, Michel, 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 allez, Michel,
Thank you.